Moi, si tu as continué la ménopause, tu as commencé à me ma casse. Donc, tu as commencé à me donc, tu ma casse. Donc, moi, je suis un sentiment de plaisir. Au moins, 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 je suis un sentiment de d'hôtel biso ma to mona mabolo to mona ba makata to mona ba kunza to mona ba masoko balifuni to mona ba misomba to mona ba lidesu ya basi donc makamweza ka normal pour na biso donc to za obligé to lobelo ma vérité yango na biso que mission longola bana pourtant ngana wo na pote hôtel docteur wana za impolité na za impolité eza makambo ngana sala ka ifona biso ngo na ndenge ya polele donc na za ne loko na ko bomba te na so lobela bino lelo. Moi ça m'ouvre, moi ça m'ouvre. Mon bal est m'ouvre, na mon bal est m'ouvre. C'est au tour d'un gascon. Elingi kolobani. Moi ça m'ouvre, moi ça m'ouvre. Mon bal est m'ouvre, mon bal est m'ouvre. Et là on mingue un mususu, ezo zang sabiso ba show yango. Lelo to komi na kati banda ko ma bala ou bien na ba chéri to ana bango. Oza show, on comprend que on linga ki chéri na ngonga mo bo, o komo ba yeye. Ozo baye ezay ngo problème te ko obolingu ezay te ezay de msu ba position ya ko sibana ozo ko wazu ko siba ete msu yo pe moi si olingre pe na mobale moni ma mo ba guna nga me e komi na ngo amo boy o komi ko moni ah tina te ezay tina te ozo na nzele ya ko sibana pona nini msu moi sa sa mukie ne bise bino moi sa mukie azan avantage nini moi sa mukie ko garder taille. Mama, tala, nako saote ko. Oyebi ki nengo o garda atay na ondongo za muke ona ba ko saote. Soko du ba ebi si o mutu mo ebi sabe o kende ko bak sali soko ya la plasi ba ko tsara kata li soko ko e vimba akosio. Ngam na so ebi sayo. Akosio, soki yo nengo yo za muke ona, soko ebi a fin o bino za muke, mi ba imso ote, ba sa muke ba limo kana mbetu lukuta. Yebi sanga ba mindele nyonso o yo za na ba ngo kuna na poto. Au monde à bango te bazoaka basamike mais pour nani bango bazoaka basamike ce qui lelo ba minde ba komi ko landa basaminene ba komi ko landa basaminene pour la dessin mais la plupart ba ya 100% basi ya minde le bazakamike oui pour nani bazakamike c'est que yango ngi na fungula moi samuke na ko sote azake lengi na ndenge nini azake lengi na ko pasola makolo na ye a pasola makolo na ye na facilité. Pour les quatre, oui, biso mi bali to linga tant aussi ba moi si moi si il faut les quatre na biso mais edinda ka vraiment nyonso non sentiment azo quand on mana matrice do bete bou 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 yemo ma azo quand on dit asanza on dit ebime na munoko te on dit akima ngote ekangie ba lèvre na ye ekangie ba lèvre ekangie tout tout ezo tout na basse moi si azo koma na o babe nga ngona 7e ou 8e siècle ezaka ateka zo ozo bamba makasi nde yango nte tenye ezo kota ezo résister na katina ya na kosa ote mosa linga likato e résister na katina likato ezo résister katina e donc azo zongo obika na premier coup wana o ezaka ke to siba na premier coup wana siko na premier coup wana yango ko moi si m super linga ke e umela ya so ebe tete 7 minutes. Et ça répond à l'ambassade, le premier coup fait à 7 minutes, le deuxième coup fait à 45 minutes, le troisième coup fait à 1 minute. Mais il y a un peu de compliquer sous situation. Il compliquer la situation dans qui cité pour les gens qui ont pour la lobby de la prostate. Mais il se compliquer la situation dans le système de jeu où ils ont un terrain. Yaya, mets-toi Gaïa. Oh, nous avons un peu de temps. Tant que vous avez des accompagnés, vous avez des accompagnés. Il faut que vous ayez des fois. Skolikato ezala skolikato e résister na kata libolo na yo. Ya na malili ya hiver. Tala.
Avec ça, on est pour la yémo. Moi, je ne suis pas si bien que à Tony. Moi, je suis comme un chanel misapi, à somine plastique. Et ça, ma bée. Moi, si à mouké. Moi, ça mouké, on a un avantage. Bélé, n'a pas consulté dans le siba. Tout le monde a mis balé bélé. Au plus de moi, écoute, bamindele. Bamindele, baby, c'est que l'élan. Il y a un an à vie dans moi, ça mouné. Ah, n'a pas son lingi. So, il y a un lobano qui n'a lingi. Zala mouké, limbi sangaye. Pour même son recoute à la couloir, n'a pas eu. Mouton, tu as un bagouna, eh. Ngana sara ba je wana emo musupe na banao linga ba seminene masoko minene mais naza o se rappeler un jour tata mo se ngai sabi papi mo se munene masoko minene boye okolemba okozangisa neni ya kosiba ye obi mo se munene ata zo pasola masoko na enenge nini boyo siba ye azaka na difficulty ebe osiko so ye okute na susu mobali su munene limbi sangai. Ningozo tala ngabo yomo ko soyi ba makete yona papa bosala mine siko tala libumu na yo na libumu wa papa même a to pese donc basa minene basa mike azana facilité ya ko pesa position nyonso soka lobi matela nga akomata likate ekota yo ekota yi soka a pesi na sima gunzami sibanga na nenga sima ekote otombole likolobo ekokota alale la yo ekokota abaluka na nenga mupanzi ekokota. Pour la nini, ma colonne est en kangamate, est en facilité à kofunga mana position nyonso. Oh, mobile à ko sepela. Ya ko siba, ko zwa ten, ko siba. Et en basse, amiké, ma pesa ke lengi na ko siba. Pour mobile à ko la, il s'amène ni katani na katali bolo ya mwa sepe ba lali na bango pe ba nato ronde ni katani za anga na katali bolo. Pour nini, a zana facilité à ko siba e. Et puis mwa se mouki a zaga na pite ma katali nga basiba ke er nyonso. Nako saote el nyo sa ninga basi baye taya nako saote eloko eleki apart ko sumba eloko eleki na o nzamba sali la biso apart eleki do apart na ko linga nzambe mutema na omo bimba nyoso yini nzambe numero 1 apart one ezali na deuxième ezaka ko siba do na mukilo bo malo songo zo mola ba mboka o ezo ba konjo ba zo bunda na we tala e ak dikamba libolo. Na ko sauter libolo pouvoir ba o la pouvoir esa pona ko siba boko koko mikosa loti na balias na bango ba chaka na miso wana ba balias na maboko e nada balias so tota ku timibalo ku tunde ba infidele za mibalo ba balias limbi sanga ina ko tsongi na famille na binote me na zo expliquer yo donc il faut za la sur na mobile na o mais il faut contrôler ka ye atabo za na alias. Mais problème est aussi en escroquer. Problème il y a choix. Mon agace qu'on a au tel sosco bah avantage il y a moins si il y a mouké. Moins si il y a mouké. Les lots comme il a moins moins si il y a mouné ni moins comme il est. Mais n'aimez sur avantage déjà ma casse. Donc moins si il y a mouké. Azan bah avantage et bien sûr total il bah avantage côté aussi bah moins si il y a mouké. Azan en gros 90%. Au moins caca. A côté un sosso, na mobile sosso il y a mouké. Wanande. Aroyoka ma eleng te po mobala mukie na mwasa mukie mobala mukie arozanga ba frappe ya makasi po ba frappe o izarama ke likatame zo reste mo bibala mikie ba kokango mimite ozolandanga siko eloko nini sala ke mwasa ya mukie eloko esimba ezaka mobali ya munene mwasa ya mukie po mobali ya munene na mwasa ya mukie mobali ya minga na mwasa ya mukie ataka na facilité mobali ya munene azoko kota mwasa wana azoko peser na sena ye na sema ya libolo na ye kitoko mwasa pa azoko tindika donc bazo yoka na ko lie mabele wana bien ko fiba ya libolo tala
Tala eloko za yomoko il faut fiba yango tala ba ko sarabi sauté nga na bali mwasi na nga na mbongo mbongo mwasi na nga lo bandeke so na bina bana ko tena nish na musomba ande mabe e msusu wana na ba likate bandu ko tena musomba pe na musombo ko kutena ba accident ya banie ko kutena ba accident be moroidi bi vimba vimba na katanish ko kutana nango mais mwasi na nga mo il faut na fiba etala ba ko sarabi sauté maka musu obo osala ke bino bo lo bilango po batu batika mais yo moko na parlé au sala ka long au fiba ngolo libola ngwa tala libola mo c'est ça goût hein ngai mo na raisonner ki na ndenge ma minga nga vona ba ki make so ki za ki mambo mama o baba ki o ada e valia ki za inde libola mo si po libola mo c'est ça la goût surtout na muto yo lingi ye tant à préparer lo libolo na bi azas ko muke yo za mbinga mobali ndenge basa mikini nga saka amate le bodo po mwasa muki ndenge nga na mbinga bo na kozoe na matisi e bo na kozo sibe memi debu donc aza pre na ba position tu oko sibe memi debu oko sibe memi na kiti donc place nyo soko yo kozo ila oko siba ye donc mwasa muki kombo na ye ekipa kate donc place nyo soko sibe la ye me mwasa mounene mwasa mounene ba avantage mwasa mounene avantage mwasa mounene zaka kana mobali ya muki pour moi c'est ce qu'a zaka munene makasi en tout cas ce qu'a zana mobali ya munene bilelo na bilelo pona ni yango ne mtazo matisa ka mobali na eh nyoso ba tension ba hypertension ba malade zo ye bele ponini mobali na eh auti na musala ko lemba na munene ayeli susu bosenga su sex yango mona tanga okota kali libuli kata mi bale mi satu yu mai peye fwa abwa kitanga abwa ka bongo deme alali oh loko la ngulu oh moi si amunela moi so atalika bi mama o komesa la mimi na bakumo ko wana te zo tiko na mapoza yango tisi ko koma kanda kanda maiza e bele na mukongo pona nini otalaka na venir te ya ndenge ni ya kopona mobali yo za mo mama munene avantage na bino zaka moko do ifoza na moi si amobali amuke non constaté makamo na olo bala ebiki ozo pesanga ma raison ningo utalanga mbala munene beaucoup de travail au sala mapeke ko mona opasi potango zo gunza ye na munene ye na bakusi ne na ma do total alali bosko gunza ye botango gunje yoko pike mingi na nzela ya maboko sikotango zo pike mingi na nzela ya maboko bongo libolo po luka ni libolo sa ni ebi malokola mbuma musuni po ko tselikata. Et puis, on a force, il y a déjà des épaulettes, il y a autant de gens qui ont déjà tellement la force et bien belé dans le quête où on met la mingité. Il y a un homme qui a mis les mignons, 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 na kuma tai boyine na zabu na otikolo ya sumunene depone na boya munene limbisanga soyo za munene za pona yo me luka oza na tai po se pisa pe mwasi na katandako uzola ndanga mwasi ya munene avantage ne zaka ifaza na mwasi mobala muke ube a mwa moyenne me soka zaka la mobala munene bilelo do bato bazotala nga boyi na ngonga o na tv bazolo ba papo azo fungula parce que tena zolo ba realité yango zo mona ba ba ke choix na kata mariage siko oboye ba ndenge nini yango peke moi si ona munene po eza basi musuba za azagi mikie me akoli akomi munene me eza ya basi musuke azagi munene pe akomi mukie me lelo système changer ba biloko ata biloko ya kokondi se zali na ngo me moi si amukie azo faciliter makati moi sa munene do il faut ka choix na yeka mobali faza amukie mobala mukie sikoyo mobala mukie aza tokobenga yeke aza passe partout te sur 100% mobala mukie aza na avantage 60 et pas ya basa minene 40 et pas ya basa mikie ponini mobala mukie na mwasa mukie ako sentir ako yoka yebe mapezu na yete ya omona basa mikie mingi bamona oweka tala mobala mbinga ponini ezaka vama pezu tanga azomona mobali aza munene bongo azo yebade yake tango nokoma na kati ya mbetu soka gunzi nga boye likata na ye kokota nga vama ti na profondeur soki na vande likata na nga na kovande na nga ekokota ti na profondeur soki na amemi nga ekokota nga ti na profondeur me soki mobali wana ye mosusu aza munene mpe
Nazolo ba awa ba mi bali sikoyo ya minene mi bala minene bazan avantage kaka na basi amiki mo bala munene ma en tout cas soki mala mo ba oza mala mo sa munene lobiko si bage bia lo ba m so zwaka na taya amiki na ko mesana na bokole na yango ya lo kwa bokole na ba vie ya ba ko beta na tamo mo ko po si ole me elengika elikata ezaka nango e umelaka libolo yebisanga ma nani Abraham na Sarah. Au tabac, le cacobote, y'a qu'un bateau si bana, mais bateau soit résulté à bien. Na 100 ans, Abraham, bateau si ba à Sarah, nan non an évent, Sarah, zo zo makata, mais moi, nan zo yate. Pendant que vous avez dit que n'y a médecine, il faut te barre au sala choua, il faut te barre au pona. Oh, il est sur l'ingoye, parce que moi, si on a roya mon nénéte, ba roya ba yé na ba parent na yé, na ba maman na yé. Pour miné, monsieur Ezalike, ako maman est monna ko mona maman est munene mais so ba la question photo maman na ndenga zaka mukie ngolo bake mwana na pe ndenga za mukie bon akoya munene surtout so ka boti bala mi bale mi satu mais so ko tali maman est monne mukie papa na mukie baka ki ah o eza semasi ya mukie donc ngolo bake ngata ngdo ngochaina kata ndako au zaka mukie mukie ne zo za pe facilita kabino pona ko siba e ya ko sibe za gu ko sibe sila ka e sila ka ngalate. Moi, si tu as continué la ménopause, tu as commencé à faire ma casse. Donc, tu as commencé à faire ma casse. Donc, tu as commencé à ma casse. Moi, si tu as continué la ménopause, moi, si tu as bandit les sous l'âge de l'émancipation, l'âge de la puberté, tu as commencé à faire ma casse. Moi, si tu as bandit les sous, tu as commencé donc, tu as commencé à faire ma casse. Tu as commencé à faire ma casse. Tu as satisfait ma posse. Et posse, tu as commencé à faire ma casse. Libala bako sabino tende to libako libala eza molimo te eza ne musuni eza likatana libolo poto ko luka ko bote yango moni mwaso na mobalo so bazo mona mwana zo yate ya eza kabilelo yango zo mona bakise zo mebele o te mela kiso sala bote probleme ya biso zali maladi pena na ko yeba ko sala choix mibala minene akene mwaso munene wapi. Papa, kolinga tika pone sengo kaka hotel lelo mikolo ritima lelo masoko yango masoko pe bakomi ko tiela bino ngo hein. Mama na pe sio conseil tika li soko na wese la taille zalaka na taille. Yo pe muto komi de amunene en tout cas nenge li bale zo type et si mate luko konda diminue vraiment. Papa e muso zo ko ko lobela hotel po papa mingi bazaka de yango mo li so boy o lingi mo bale a lobaka loko a biso boy o linga emi po na bomba ke loko tena we biso vérité. Yondi lobane na vérité même si yo se pelaté mais ngana ebiso vérité na vité maman zo ya munene diminé maman boye vraiment na ko ko sibo sou bien té o pesanga ba paiement o pesanga ba misale belé tuka na katia ko siba esenga ka facilitation donc esenga yo zo faciliter nganga pe kuna na o faciliter yo ngana yo ka elengi make likata nga zo kota yo po yo ka make té eloko likata mobali nga mezo kota ngana zo ganga o matisi volume vraiment kuna bana séparé donc o sala malaise. Mutakala na ofu mulaiza paso yo bombe la mobile na hotel na difuni laki se difuni soka ko fiba ta talo ko siba so songo zo siba na biso su technique tango zo siba mo si su tu ninga pension na sima tango zo siba za na system o ya antenne o do kote su mo li sapika na se na nzela musomba do li kate zo kote na libolo mo li sapi mukie ezo le na musomba na yon ali zo su liboko muso simba su libiso na libele banda ko benda na eh mama mo si ona soka lobite seki ya ibi makamba ko siba te. Nane beti la yo, na bomba ke lo kote, aba ebi toko bomba te. Yo so penti sa mwase mi kinza, na ebi, na ina lubibo, mwana bi, komo debode, te na debode te. Mou kinza ba, ibi lo bani, ba senga ango na operasyon. Alo ta ba senga ango, mou kinza pe zaka la ba sentima ba plezir. O mwana mage, o beti o sibi, o sibi, o sibi, tan o tiki o bimisi li kato vese, mwase me komeka pou, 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 pou. Yo mo komo le o pente bele boye akolo basu te donga kangami kala yango monika do mobali asaka bokoko donga za modan ngai bandana bandana musala ngai je crois soki kay msuna bimana mwasi ya mutu lo bake mwasi na bombela ngai ke ya zaka na mobali na sake lokona ti pe no tiko sala ngote
Jamais. En tout cas, on a mal à la confiance. Au moins que yende muta linganga, abombe langa. Mais nga et l'oukai bosson en tourne, est-ce que bala? Oza la moisi. Pour que bala les a différents. Kobala moussou les a dit que basse l'alliance était mais oza la moisi. Pour libala mouke, n'a libala mounene et za la raté. Pourtant, vous avez la katana koumoro se lève de moi sur la azaya batou, azaya mobali. Mais le monde aujourd'hui, et ça que basse moussou basali, azaya mobali na katana koumé azolo batte ke abala. Azo bakke na ana chérie. Oh non, fiancé, c'était libala mouké, maman na libala mouné ne kotona yo corrigé et zalagate. Donc, une fois papa tango yo kika moubala bio, oh non, fiancé la vivane, c'est la vidi, aza déjà engagé, tikaye. Ozola nanga, po, nali kambali kata ya bo, vraiment, tango aussi ba moua sa batu. Na ba explication bo, soki moua sa batu, ako kima libala ti. Et puis so a kimi, moubaye na ye, yo me mingambo, eza li soume pa en zambe, oko bo ka maloko la David, keba! Nzamba bwaka yo. Batamukirikutu bwaka yo. Nzamba lokota yo. Mekeba nzamba bwaka yo. Nana lokota yo. Na satana kutu mikolo ya komiko tala. So katali maabia. Yo zwa lona etualite. Na yati na gozwa hote. Do yo mikenela lufelo ya yo moko. Ozolanda. Likambwa ko siba. Libolona ko siba. Yangone mtevandi sima kama mukilio yo. Ndengo mwona. Bebe meble ozote. Ezote ungama awa. Et à la siba. Pote aux okende kou, aux olinga ou koufate, po aussi bagabie, po basi bagobie, ta la vie sociale, ils ont conquis na kata kosiba. Donc nous avons rendu compte que une fois d'une part, ah en Afrique, ce gars bateau peut m souba aussi ba aussi ba bien, m sous po m sous pas ba moyen, moi ba condition peut se nga siba bien. Pour moutinio sa dans la porte, on a le sol, le bima kamba climatisé au bané, à Obengum Talibo, ma pona, on va la hiver. Mali nous appelle ça bien ça au causa. Tant aux autres siba, Mali les autres causa, aux autres siba, aux autres monaka, aux autres zonga. Ils ont dit que, aux autres sami, nous comptons à zéro. Yaya, moi si, mon bal à mon nene, mon bal à mon kéké, mon bal à ya kayenche, mon nene kesseni, et zana gordura, oh babenga, oh ma boumé belé, nine belé, mon bal à mon nene, n'a moi si à mon kéké, m'sa rossungaï. Mais est-il que oh c'est moi solo mon mibala minene belé so tali ba moi minene makasi mais ya ba gordou mon ba moi bazakala basi ami ke do ngolo ba ke yo moi si yo mobali yeba ko yeba ko sala choix ya moi si na mobali mon aka futi ko mon aka leloté ko se pile za leloté ngo zo mon lelo ba divorce yo sala belé na poto ko aussi bana o moi to aussi bana o to za na choix te tala moi si oh yozo ningo si ba tala photo mama na tala mama na mama na yasandenge ni ube papa na yasandenge ni oyeba ndeyo ni osala show ya lobby et puis ko si ba fesa na harmonie ya ona ebi si bino ba avantage ya moi si amuke na ba avantage ya moi si ya munene ba désavantage si koyo ya moi si amuke ba si amike so to tali vraiment na ninga ba désavantage lo baka izalaka pona mike po mibali mususu akode sepele la moi si amuke te selon choix mi bali msusu mais ce total vraiment l'avantage ya basamike basana ba avantage e belé na ko saute ngam na ko saute nga na docteur na munga nga yokango lelo ata ba msusu ba otala nga ba bi oui osana raison po basiba ka bien na basana ba nga mike lelo bino nyoso na pote bolinga minene minene e bo ba divorce ya tendenge ni mo ba na ba yo po azo sa visite a outi na musala kayu ya passi abimino ce 4 3-4 boulot, Azonga Lizutala. Nambe di fez a la facilité, tant ma simbe ou l'icatetele, mi tant mobile, moi ça, a matibo a koti, tchou, yo mo sati ma l'icatane koti, a bouge mi balemi sat, azo résister, kaka la moua moko naime, azo mema an o moua moulaï, ti moua 45 minutes, tant a roya ou boire avec moi ça le bi merci, et se yo basse nga ko merci, so si go siba. Yo koutu basse nga ko merci, nga basse nga basse nga ba merci, e belé. Ora merci, merci. En tout cas, maintenant, c'est peli. Yo, basenga ko merci te pour yo moni aux enlevants matindika. O message. Donc, tina yango na ozo ba kisi ya ko melaka poni ni mwasi no masoko minene. Yo mo pe muto linga masoko minene olula kai ka mamongo masoko minene. Lelo masoko minene ngo ebotoli ngambu na kata mbetu. Okomi oluva na mwa bo il faut mela kisi possible. Yepe mwasi ngo sa comprendre déjà. Akoma otika ka mela.
Mais là, c'est au moins. Il y a un mot où tu as dit que tu as dit que na wewe yoka soni tu na mesa na ngaka na ninga kisi na me ofira mezu yone mtozo kufa yangona ABC na pesi conseil yeba ko sala choix pour na ko siba ya lobby ya bien ko siba mbetu e kimaote lelo yomo ko konté moi si wana zoka liboso munene na mi bale munene misatu munene ti lelo ko mila kante mbase ozipe ya muke pe il faut yeba ko mesurer. Aïe, bah, quand ça va régir, pour que tu me dises,